mbote balandi nyonso ya kongo ya sika 1.com mpe babundeli nyonso ya mboka wabino molobeli johni ya impier lome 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 a, lom, lom, lom a latee de jésus mbote lelo nayambi eh, bato ba ndenge boyebi eh, yaedi bolombo azali kuna na suka bokechuwa yambo mpe komanda eso baye lelo tosolola masolo ya mboka bobomesano donc euh, avant kobanda nakopesa bango nanu mbote eh, yaedi eh, mbote oui, mbote joni yaipi ya joni ya ye toyei kotala yo na mboka na yo ndenge tomesana mpo na kokaba sango ouais. Na, Mboka Kongo. Ok, merci. On a tous dans la Cathé à Liège, euh, Naga, à Jérusalem, Mboka et Johnny s'il vous plaît. Euh, Comment est -so bien parlé, Bonnie? Ah, mais oui, il y a un hôpital. Donc, c'est grâce un je suis après asilisi ngana waya boto okotaki ju mokoambozmonae peple kongolais ozomona bino mokok toabana nzambe bazomeka me don ngana waya boto okotaki ju moko nga na urgence e pe kunana makambo na ye me ezalaki kakake eza nango nzoto me tokoena remersir ka bato oyo mingi baapuyaki nga na ntango nazalaki malade surtout camionete mbola acilaki nga lisusu na compte mbalyo emot oyo atindeli7aioe mbola nga naliaka tev bokeciwa yambo boni epleope peuple kongolais nani yango mokonzi yazoni aye ya joni aye Ouais, merci mingi ya joni ndo ya Seigneur. Kokaka. Boko kokaka. Makambo to lana ngo. Boko kokaka. Il loya makambo to za na solution. solution, la solution. solution. Ouais, merci mingi joni <inaudible> a ipil. L'homme à la taille de Jésus. <inaudible> puissant mmh. trois fois l'homme na zone sur si le cou moi ya Dieu tout puissant, Dieu tout puissant, le créateur des cieux et la terre pour nzambe oyo asalaki kongo motooyo aza likoló na ngai motu moko yamokili ana nguya te apusana pembeni na ngai mpo nalalaka na j nalamuka na oyo asalaki kongo na6o maloba oyo atia na, si na kati nabiso ezali bengango labushe dufe aonkozongisa lokumu epai ya seneur jsus chris rdc leroi di congo nazongisi lokumu epai ya le grad prophète papa kimbangu oyo abetamaki fimba asalaki 30 na prison jaspora kongolais soki e boyebaka histware ya kongo te papa kimbangu amotindami ya mabele ya kongo mpe ya mokili gra profete mai lokola nzambe atindaki ye na mokili aza nwir mw biso bakongolei ntango balobi mo profete oka papa kimbangu aza moto moindo mw peple kongole bakonsidere ya te mpo batai na kati ya verset piblik te basalelae firme te yango lokola basaleli ya papa kimgbangu filme te biso bana na ye abilaka baboketi wa yambo na ye koreconaitre valer ya histwire na ngai na bitumba papa kimbangu oyo ayaki na molimo kofutela rwa ya babelge mbongo na prizo mpo biso tozwa libanda wana mpo nguya ya nzambe ekita le 4 javier 1959 kaka ndenge sport na biso ezokende ezozwa rvictware mpe ya bitumba koko na ya ona pa biso Patrice meri lumbumba oyo babomaki ye mpona kongo akufaki na 6a azanga simetiere nayi kozongisa lokumu epa ya ala moloto forber chebia Fidel bazana le diasporaleplcouraé arma tungulu fredrik Nyanza, paster lukusa general ngwala panzu general bekazwa mamadundala papa mbunja mabe plus de 425 morts et puis surtout, diaspora congolais, un imposteur a un Rwandais touché a eu. politique Kanambe, Rouberoua, Bizimakara, euh, Bouguera, Jeannette Kanambe, Zoé Kanambe, Bissengiman. Baboumi, pris de 12 millions de Congolais, n'est-ce pas que vous avez besoin de Kinshasa, de la victoire en match, mais ennemi à Congo, Ezali Léon Kengo Adondo, Mokolo Apombo, Obe Minaku, André Kimbuta, Kanyama, Esprit de mort. Donc tout est Mikolo, tout ça pour dénoncer, comme nous avons peuple congolais doit pouvoir, dans la sur le Kumumou, Kaka, Namakilaya.

oyo akoya lelo akosa peuple a mpo na makambo ya, ya pep... kongo tata aza te mwana aza te na mabele ya sou sou le kongo toza meme égali té moto akoya manipile lisusu peuple kongolais aza te bomanipule peuple kongolais bapaster bamanipule peuple kongolais bapoliticien Babimi bah irresponsable mais ba e capable, y'a qu'au dirigeant Bokawana bah préféré bah zo bah Rwanda bah toute na tête à pays pour bah exterminer peuple ona et tant que nous nous sommes vivants tous à qu'on respire pe ma yanzambi tous à qu'on t'a la moi yanzambi mon peuple yanzambi yango tout le ki le roi ya Johnny do y'a Seigneur Jésus-Christ RDC le roi du Congo et puis surtout dans ce pays pau elambolati le lisingai namoni bamakila ya bandeko na nga ezosopana na miso nde namona ya joni do merci eh! ya joni aye oyo eza biloko ya alpha donk bokoyokango bien na memanga na motuka donc balobi roueuerouge eza sisteme ya makila makila yango euh... ife venger yango yaplecongole batelema mpo makila oyo evenger moma ekoki makila bakoko na biso makila oyo barwande batush Embesile oyari di politicanamba sopi makila bande konabiso, bana inikina akotiti na inikina beti masasi akotiti na mamae mo beti ya yango Seigneur Jésus-Christ atinola ta rouge peau tolaksa mokil mumbake c'est le moment où jamais il fait tout venger makila nabiso pona ko bengana ba toushilange na tête a na nabiso OK merci euh, nabo bo sanité kopé sambote pa Euh, sere na biso adidi lukoki adidi lukoki na paris te wana mama na biso mosusu adidi lukoki euh, bato mpe bazosunga te mikro ekómi mwa mbilinga mbilingawa bao baba bakosunga ba ba bazosunga te mama didi azosunga te alobaki meddik eh? <laughs> <laughs> okay. toyebi mboka eza na mbilinga mbilinga tozomona bamatch ezobetama bato bakomi koyemba banzembo banzembo ezobima ezobima kasi toyebi bien elektio eza te bino bolobi nini mpo bino boyebisaki biso elektio ekozala me ndenge tomoni ezokende eletio eza te komanda eso biso tozi koloba teki elektio ekozala parseke bato ya liboso babandaki kobimisa baplan ya canambe ndenge azolinga asala eza biso doyondotiambongo tamituna bango ezi pla ya glisem apart pla ya glisema baza na plan na bango oyo ekopuse mpo bakende na glisema ezali dialogeooi yango ozomonake baza omingi kosebase na kopuse bato na dialoge me nzambe mpe omaalalaka te bah au bazaki ko ko le la dialogue bango mo ba toutani ba telemi mais il faut tôt ça la tension parce que plan au bango bazoko nena ngwa dialogue et s'il il a noté pourquoi parce que bango mo ko na landi bazolo bela déjà que non il faut qu'il ait na dialogue il faut qu'au pays opposition à diriger primatire bon donc pas primatire à diriger pensa donc ana mais c'est comme afa da mais opposition mutoaso elle devant donc posa pi primatire mais entre-temps Opposition et comme ceux qui quatre 4 oppositions. Comprendre? Pour ce qui est au côté, il y a une opposition où il y a Roubé Roy, mm -hmm. Kengo, euh, Zaedingoma, il y a une opposition où il y a une opposition. Il y a une opposition. Il y a opposition où il y a dynamique de l'opposition où il y a une assemblée à G7. Il opposition où ils y a une opposition où il y a Do, otali mpekotyezana baoppositio eza ebele mai na oppositio oyo bango bazolinga koutilizer pour le moma eza oppositio oyo ya bazali lingoma yango omonaki bato wana bazosenga na baive mbikai baza kosenga fo tokende ka dialoge pourkui pa soki bake dialoge automatiqemen ekosengaki básala guvernemet ano national oyo bakolobaki anamb akolobaki ok sava nga nakodirige lisusu primatire te topesi oppositio opoyangobokoy oseretrve nanirber

delai constitutionel oyo bato nyonso bayebike basi bakoenseye après azoyeba ata soki bake ba electio at bae mbongo mpo eza mbongo naye te eza mbongo ya kongo meme soki batie mbongo aza na interet moko na kati te yango ozomonake azolinga aktisa kongo na cao ntango okosala cao ekopuse bato na table ya negociation oyo ekosala ke tozongela sansiti soki d ebatutu oyo bazal na bakonfli bafanda kana mbe su tomonaka ye na moto y ya mboka mais cette foisi l aza na mal chance pourquoi parceke tokopesa ye chance te mpona kosala ninidialoge di ekosimba te baélection biso tona na kati ya formule ya baelection te toloba ngo depuis kala mai come tokoti na kati ya franc citoyen bango balobi ke bapesi ye badelei

Hey, bofingaki tisekedi bonai boofinga lus te m bomonike aw tomoni ke azwi otéyapeple bomon ztny ozotanga e te po tomoni susi na biso ezalaki bazonga na vw ya peple mai lelo tomoni ke pour le momen po ye azalakamibalua baluapour eh? le momn az aboyi dialoge omoni mai azosengadiage eo te mai tolobi boyebandeko na biso oyo bozolobela ba eo boyebaki kanambe akokende na baelektio te mpo ntango azwaki pouvoir azwa yango na baelektio te azwa yango na makasi ayebi na vwi nini oyo azwela yango na vwi oyo ye azwelaki yango yango mpe ifo akende sa vet dire kanambe mpe ifo akufa wayambo yo olobi nini i erci mingi f omoni ntango tozwalekawa lelo toaa toa clme mpo tolingi bato ife bacomprendre tosengi peple congolais tolongwa na idolatrie parcee peuple congolais loko lelo eteki kongo na biso ekei koadoraka bapoliticie bapaster bamisicie na kongo nation oyo ekomisi bato nzambe ezali nation congolaise yango monini nzambe atindaki ke imposter oyo misomavondo aya mpo tomona qele umiliaio oyo lelo toza umilie toza kolobela bacongolais na char te mpo na chere moto nyonso akobamba biso mabanga ma tozolobela bango na molimo mpo bakomprendre ke toyebi histwire ya kongo tozwi chance ya kolia na bandoki wana bata 2e republik kelkue bato oyo bayaki na serla desi kabila après tocomprendre masolo pourkui ya joni bapoliticien basha pe bashue bango tou baza conscient ezala ba thisekede ba jan pierre mbemba ba mokolo apombo ba vundwa ba le ba kike mulumba bango tout ba za conscient que les Rwandais, tous qui dirigent le Congo OK qui so ba imposer bino qui ba imposer que eh yenyama wana abumaka muzero razire kabila ont qui pouvoir par la force po yaza laki espion ya ya espion espions ya kagame batiakiye wana pacee ouse ror desir abl ayebaka te batiako talakainga osmoto aboma masasu ye bana bokavu bayebi moto asasina masasu l edn band boma bango na sne silnce ayekoboma us vboma s abomi masasu ayew amwak ntang abenganga nazozonga po natalisa iaspora kongoleke toyebi histre mbokanabiso moto akokosa biso aza te au ntango abumi masasu ayei eh, koboma katumamwake yango nayepisa katumamwaki ekute boketu tika moto wana imposte aridi politikanambe calme eh, nasombeloo ndako do, na congo bongonapesa o 20000 dola lobi nayepisaki nga nazobunda mpo na nzala te yango nalakisi badiasporaki ntango nga nabundaka po moto apesanga jpite mot apesanga ndako te mpo kongo muneine, liberi, na biso ya munene soi mboka eza libere na kotonga ndako na bakongo partout o nalingi parcee eza mabele ya bakoko na biso en bref bapoliticien baeshue soki bato tu oyo bakufi lelo eza responsabilité ya ba jean pierre mbemba bathisekedi baotu otu bakizenga bazanga mobutu mpo bayebaki ke mboka na biso eza na occupation bango moto bakendaki na s oxiden to bapesi bango bambongo po mbongo etambolaka na bahotel bandima rwandas wana mpo soki bango bakalaka balobi ke en toukas biso tolingi mwana oyo azwa pouvoir te me kanambakomaka presidat ya congo te alingaka kende balingaka bakale bazongi na congo bamotive populatio ya kinshasa peuple elingaka ebima me tomona nano te na histwire ya monde ke a 21e siècle baimpose bino presideyasana nen histware na congo amaryon bagage politique okn histwre ya congo ayebi te epui baprendre ye makambo balakisi esecret yamboka na biso na bahef cotumie na makambo ebele n bref bapoliticien basue nga nasengi bango bazonga na kamp ya peple omoni ntango tozosoutenir bandeko na france te tozosoutenir bango teke mpona

alobelaka biso talete yo biso tozalaki teme otelemeli motu moko mpo alinga akosa biso toyetoaprndre ob ndene joni atelemi toye twapuye oh, sesa sele komba vrai komba tozobunda nde yango tozobunda komba ya idolatrie te siko bato mosusu bavanda baaspro bavandakabo oonauuaser kizamina alobi eglize ya kizamina eglize ya mama olangi eglize ya sonikafuta eglize ya mayamba sikatenda bakoma na ba eglize ok ntango profete samuel ayaka d david, ayebisi davidi abi eh, yo okotonga eglize te moto akotonga eglize ezali mwana na saloa akotonga mple dedie r david abaka mple na ngai poael abi te ce leple de die yango biso tolobi eglise eza batema te eglise eza mitema na biso oyo toza kovivre don bapoliticie baéshue yango biso to kosenga na peple kongolais na moma oyo bayebaki virage oo tokoti soki tobengani batuti te o tou tokoma baesclave ya libela balanda kinshata senepal econgo balanda te mpo bafungoli boulevard balanda te mpo bafungoli 24 novembre wana ezali maskara soko omoni na nse ya boulevard soko omoni na nse ya mw d prince wana na biloko batie po bato bakatisaka peple ongo biloko wana na tango mpe e e e ya kala mobutu ezalaka mpe na masine n tango ezalaka na sika bamai ya kobima ezalaka mpe na palais du peuple tomoni mpe some mokobo yya francophoni esalemi tomoni mpe na paleis du peple ezobima me balingaki bapresor tala kaka baloni jardin soa jardin moo aromp aripolite name yenie no bazosa ba babi aridpolite kanambae ayeknie no sa bamanipule peuplena na niveau moko banyatire peplena grâce bravo bravo tous les diasporas oy baza na kati ya baeglize te badiasporao baza na vision oy biso toza nango ke okun politicien lelo akoki aya kokosa peple yango tolobi makambo a, a, a maka eleksyon, ba electio eza kutaaredi politikue anambe te ezali nzambe akofondre bango mpo biso toyebisaki bango ke bapoliticien wana okokenda na electio arme eza infiltre kanamba abotoli basoda tuya ka nkokolo minduki abotoli meme bana mora minduki lelo basoda baza na, na minduki ezali baminise basoda rwanda tuti Bazibambwe moi ba tanzanien pour bientôt le lalectricité ba militaire rwandais tout chez botaki na tanzanie kanambe article jamais que pense causerie morale et pas ba militaire congolais mais jour ba militaire rondait tout obasi ça qui na tanzanie kanamba ke na kitona kota la bango pour tout la ki sa bango degré il y a infiltration oba rondait ba tout chez ba ya na na Congo en bref moi je crois to matato kita Dessin à Congo, il n'est pas politicien, Morote. Dessin à Congo, il n'est pas pasteur, Morote, ni musicien. Dessin à Congo, les leurs pas na biso bas congolais. Biso, Morifé Tomi libéré. Il y a un moment le magambe élection, on biso, toi et Mais, toi soutenir, France Citoyen, na forme que il fait comprendre l'idéologie na biso. Tous les politiciens, soit disant bas politicien, soit disant toi et aussi bas sanguana. basangana parcee oyo akoboya kosangana mpo bayede peuple wana bayebaka peple wana diaspora aza libanda lokola topezaka 9 milli de dola libanda biso badiaspora tozobenga peple kongolake balamuka epuis papa joni aimpi lom ntango badiaspora peuple le 4 javier nazotalisa kongo ezali ya papa kimbau le 4 jvr 1959 Internet, ils allaient rater. Les messieurs, ils allaient rater dans l'armée, ils allaient rater. Les Bakinois, ils allaient rater. Moi, j'ai confiance, j'ai confiance au peuple congolais et au Bakinois. Tant que le Bakinois a télémaqué le 4 janvier 1959, ils allaient rater. Mais, les Lots et les Sali, les Bakinois, parce que Papa Kimbang, il a dit, il a na il elingiolo bata neglizeaki bakiin bakongolais ayebaki ke biso tokoliana mindele yango alobaki mondele yakokoma moto moindo moto moindo akokoma mondelesa tokoli na esprit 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 oyo tokomi nango lelo yango tozomema meme bamindele ya babelge bafrancais baamericain ba anglais bakomprendre ke moye lisusu bakosa peuple kongolais eza te mpo bato ifo báyebaka kongo eza burundi te kongo eza

ba okima lobi ekozwa pas d jbazwaka batobapassere na bango normal bazwa bamsiciena normal bango moo bakomona ke mpo toapeple moo abongo apeple moo ya bolingo peple kongolais oyo asali te nini talá bitumba ya lisubana sasu peple kongolais bakotisa bakongolais tu ya brazaville toyebi bango te me tolesaki bango tobonaki nzambe apa joni no, no, kongole toyamba bandeko ya angola bavanda epa na bisoso 29 bakima bagerre twa bandeko tobenganaka motu te toyamba bazambien barwande wana baruberwa na matata po rbero azalaki na, na université ya lombumbashi kotanga kuna baprendaki bango tou ndenge bazali wana bachadien tous les pays y arique centrale bayaka formation militaire batangaki ba, ba université na bango na zae lelo baprofite na faiblese na bolingo abiso, ba ba kwa, na ya biso baye babomi peuple kongolo jekwa nzambe azongisi peuplena force monaka na liwa ya marie misamo okoyebaki peupleo na komidétermine mona na match oyo ya victware ya rwanda na zae soki rwanda meaoganezaalnatambolaka na ro ana o peple akomi détermine eza te ko politicien eza te diaspora consciance ekoti bango ke bamoni leloe publik ya gombe na republike ya sité yango jecrois ke jonni lelo naleki na nga na kanda te me toza kotalisa bato kake tokolibere mbokana biso moko bient makambo ya baelection na barande etali biso te soki balingi kanambe azongana na kigali kuna akeno wela elektion nanoko na ye ames kabare oya molai oyo efale basomi abetana basket na, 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 na miaminan eh, kagame minoka mbinga don om bref papa joni nga nasepeli mingi mpo na kotalisa peuple congolais biso toyaa na mobilisation peuple congolais bolongola idolatrie yakoadore bapoliticien wana baza bato ya lokuta osaleli eloko moko te moza koimpose batu te ife bato balanda ngai kaka pourkui ese lo oblige ife tolandao osali nini epuis mbongo na congo banzela oy bazotonga ube mibale misatu ya kinshasa ese na bandundu nzela ezali bandundu kutu depuis baya na bandudu ville coure eza te kizenga koma premier ministre ya, ya kanambi nonso pasi nyonso mobutu amonelaka porktaki ura te mpo basinga ura eleka wana kendasansi na vile bandaka ura ya zongo mobai bonge esuka na guad pourkvilmbandaka baboye nde eza na ura te opeupas jer avec les gen o na moma oyo politicien moko yakofungola mbanga naekakosa peuple wana tokotelemela e yajoni toza na television na biso kongo yasika 1 poncomai 4m puissance mondiale media do bosakana nde bozosakaname toana media na biso epa joni ya impi okosomba joni okokoka ye ndenge ni okosomba alimi ooaoosoma jbka bomo ndenge tobundaka toa na bamedia oyo nzambe atindi bano baza bana ya belaka diaspora congolai joni ya impi azali inspire na di 2 ps botala bitumba ye abundaka azoka bajournaliste toke oza na potomozobanga dej 8 kmoaisi kalee ya nr asakangio oendanmpekongo tmozobanga re toye kotalisabatoke sfa makambo ya aelecio me tosengi kaka nzambe adirige bandeko wana oyo basanganie epesaaeueaeree bandeo baonaebato basangani

Ministre, il y communication et poste. Comment y en a Thomas Louaka. Hey, eh, Thomas Louaka. Et puis na. Nous... Serso. De... Et puis Mende. Mende a ministre. Ministre communication. Ministre de la communication. Donc il, est il y a peut-être de... et... supérieur. Gabarwandi. Naso senga la binomi balé wana. C'est pas la peine de couper les connexions internet. Boukata la Ce c'est pas la peine.

il a compris que maintenant, c'est maintenant ou jamais, il est temps pour vous de quitter le pouvoir. De laisser le pouvoir, de rendre le pouvoir au peuple congolais. Il en a besoin. Parce que trop, c'est trop. Ça, ça fait 50 ans, ans, plus de 55 ans, ans maintenant, au peuple congolais, à zali dans l'hibernation hiberna, totale.

fort yaba ke ngombe gokina note fort yaba yaba politiciens ndé ba, ba oui. mais sikoyo ya joni nengomoni bisowa ngaraba ndeko na ngai to ye to continuer ka mobilisation na biso to ko ya na ba détail wana nyonso mais to ye pona bokto bokto continuer mobilisation parce que to moniquer peuple c'est atelémi peuple atelémi a ça na volonté Kanambe doit partir. Kabila, Joseph Kabila. Il doit partir. Trop c'est trop, trop de manigances... trop de manœuvres, les manœuvres inutiles. Toutes les options sont tabous, sont finies. Arrêtez. Donc

Euh, alias Kabila euh, Mandana et Sili Yebela. Yebela Machi et Sili et Loko Nini esila Sili vous comprenez ce qu'ils veulent, qu veulent dire les, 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 les congolais ce que vous avez compris c'est que Kabila Machi Sili Yebela et l'eau qu'on dit, et si la caté. Retenez ça bien, comme ça, peut-être vous allez essayer de sauver votre peau, mais... Tozala Binoti Nassouka, ce qui va m'étonner, M. Yali, tu peux répondre. Ok, match de Bétama, match Ndongo, Mbilinga Mbilinga pe, Ezo Kota, Kuna Bazo Gagné, Kuna Mbilinga Mbilinga Ezo Kota. Kassi, bien parlé, tout le monde a soulèvement populaire, Ne... bolaki biso bon... mpo ezolobama bozoloba bapoliticien ba na kongo bazoloba biso awa tozoloba le 16 fevrier marsh ya ba cretien oyo babomaka oyo nga nabikaka nango wana le 16 février oyo ezozonga Oh, me oyo oh, mosala oyo nasalela bino mbel nasalango te te eseri so, wana batuchi <laughs> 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 es te esegi <laughs> wana ezala biso na biso bana mboka ah, mm, don tata oyo aviole mwana na voisin aviole mwana nani bakolimbisa tata vo, eh, voisin na bino aye aviole mwana nabino leki na bino na papa na bino ya ndako aviole mwana na bino

na papa aa voizin na bino papa kuna viole leki na bino nani bokotuta mpenza kolekareponse ah. <laughs> ezali ke nyonso eza viole me mosusu wana ezali kindoki parceke papa so kokomi na niveu ya koanvie mwana na yo mm. eza mm. kindoki voisin

les 16 bolobinies. Non, biso peuple congolais biso toujours, pour les les mais toujours qu'on mobilise bato pour naba action. Biso marche catholique qui cosa y mais biso toujours maintenir toujours position. Biso la na France citoyen y Biso y a pour n'a soulèvement populaire. Parce que l'action action Ezobanda. Ezobanda les, les 16 Ezobanda les 16 Ezobanda. Les 19, déjà c'est ça action des prières. bashare ebimaki na nzela les 19 kako mm -hmm. ebele baaokuraa te ebimaki kanambe asécirize as niini ni, ni, rtnco partout omoni ouais, donc ezolakisa bino ke frand sitoye dea toza deja, deja na nzela ya ba aktio yango tozosenge epas peuple congolais botya naino motema ya komeka kosoutenir idée ya baninga kolinga te ofandaka boye mbala moko lobi eloko wana eza motu wana nde afinanse yango soki bayebisi biisaprɛve ya finance yangoemonanaa t aske bazosakana na biso peple kongolais na makambo ya barimere na baimage omprnde pas tomonaki awa biso tozomobilize bato mpo bato bábima ma balobi toli 4000 ma soki osengi bango prve ya 4000 ezamonana te me baza bachampio ya kotya bafoto ya basoda na basite na bango basoda na ba arme ma basoda wana bazalaka wapi oyo bango balakisa mpo nayebisa binoke peuple kongole biso toza besoin ya unité nde ekobenganakanambe force ya unité wana yango nde biso tonana besoin. soki bato basangani c'est la première fois ba bakomona so ki apart 1959 ke bakongole basangani parseke bato ebele linga, balingaka bayebi ke soki kaa totiki unité ya peuple kongole makambo ya 1959 ekosalema yango ozomona ke comme po bayeba ba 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 ndenge ya koyeba kobanda ko, ko, ko toujours kodifuse peuple kongolais okomona rwande te okomona rwande te eza ka ndeko na no kongola kaka kongole kaka ntango abosali boya ye ah! eloko wana mpenza namoni aza kosala ba analyse te eloba imagination na ye sanke asala ba resherche ya koyeba ke eloko oyo ezosalema ezosalema ndenge nini don mponakoyebisa binoke bato oyo baza kosala ba analyse mpona makambo ya to mpo na basoulvemen populaire oyo biso toza nango posana biso eza yango wana baza koya kodistrare peuple soki bomoni liadere oyo aza kosenga ke na moma oyo omoins tosanga na lingi azala ye moko ata na match soki omoni bato nyonso y bazobeta na ele boye yo depo okangamaki na kwe moko boye bale kolanda yo te sa veut dire qui okokoma isole na kati makambo oyo tosala esengeli tosangana soki tosangani nayebiefet kaka kosangana okomonaki anambe mme guvernement en place oyo ya occupation okomonaki bakochange langage na bangoamonake tokómi kokende na suka mpo na koyebisa bino <inku> peple kongolais biso toboyi bato oyo bazomemela biso baprojet parseke makambo ya kongo ezosenga lis projet te makambo ya kongo zosenga soluio pour leai te oyo nazolobayango zbiapeaamotema na ngai projet tobo yango vision nazako visionner moi tobo yango toza besoin toza besoin il a action mais attends la bible

espriya moto ya lokuta toboyi bato ya lokuta na kati ya makambo oyo toza bezoin ya motu aye mme soki oyei na lokuta na yo place biso tozali tokoetfe yango poui tooetyangoaee otomona ten tenebre egai lmière omoni biso ntango tosangani na batoaa nandeko na ngai eza kopuseke tobimisa bato don apart kobimisa batu toza na baakor mosusu oyo esignyami pembeni te eoko oyo biso tosie ezali ke après aname bato na bato bazongi na positio na bango donc franc citoyen ezali na objectif moko ya kobengana canambe mei soki bato mosusu bamoni ke basepeli na vwae so ba ba na, na biso te mm. eza initile ya koatake franc citoyen sala yango kaka mbala moko comprende po biso ntango taoloba makambo na biso tomoni ke bato ebele bazal ko atake biso babosani sible ke eza canambe biso tokomi sible na bango omprnde ooni abato ebele bazobisake ma peple mokonzi tomoni ke bobebisi komba e te yo mutu ozokomprendre komba te p soki okomprenaki komba olingai omonake balidere ya kongo tu badisraka peple ongole badistrare peple kongole mpona baintere na bango mpo politicien tu ya kongo toyebi ke place kaka baintere ezali yakosakrifie peple naye mpona baintere na ye na moma oyo tozali bapoliticie ebele baliadere ebele ndeko na ngai baza kodistraire peple kongolais mpo na ba intere na bango ma biso place bato basangani tozomona ke tozanamme na makoki akoeaeba ko, komi toza ebele boye don eza mpo topuse e, moto wana akende m soki akei tozongi naeomimaa mosusu me so, toboyi to makambo guerre des images kotyelaka bato bafoto ya ba basoda oyo eza kosala ki bato ebele nde bazn ba, etala basda a ba ba ba, ba, peple kongolai bazosakana na bino peuple kongolais bazosakana na bino baoyo bazotela bino bafoto so, ba, ba ya ba baimage ya ba basoda basoda wana baza koeiste te baza koeiste te bandeko ba na biso bokoobanda kosakanaka na peuple kaka ndeg wana te yango biso tolobi soulvement populaire v toza na armée oyo eza sirsurplace ezali peple kongolais andeor yapeple kongolais armée osusu eza te po peple wanande akolibere mme amitire nabiopo bamitrenabeobb compene mais peple wana nde akolibere na bamilitaire oonzi nan yango mokonzi, mokonzi. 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 boya esu so, na bavantir makofi na lisomonokonoiroka didi deha oo peple wana moto akolibere bapoliticien ebele parsee bapoliticien ebele nde bazalana tellement bakoma baprisonnier ya ba, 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 politici, ba, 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 ba rwanda ba vérité, mais moi y a l'obah vérité z'atté au moment là, oui bika ah on est z'aboyé donc donc moi y a tout cela. Agogo total n'amboukané mauvaise total à la total. Pourquoi? Mais peuple congolais, nous nous avons libéré politicien, a libéré a policier, a libéré militaire. Peuple congolais, on a. Y a na confiance na peuple ke ba politicien. tosanga na peuple kongolais topuse bandeko na biso oyo oh bazwi initiative aobimisa peuple kongolais na, na soulèvement populaire susi na biso ya peuple mokonzi yango wana mei soki motu azomemela biso mpo oyebio ozalka abone na youtubeno oyebiki eza na baleadere mosus ndinbasi abona na youtube mosala no? ouais. na bango ba ba baliaka nombre de vidtóloba <laughs> oh, to, bien peuple kongolais biso tozooba bavérité mpo soki otuni leader wana c camera men moko akende ofilme aza te azalaka na ye moko acye boye azoloba siki nombre de vie wana ekendeka wapi mousala na e yango wana abeta mwa 200v fidmoyebi kaa ndinge bab ajon omoni toyei otaangana otalisa pplekongole enore na pl en spirite enzambe tomoni marie misambo akufi leki na biso ya mwasi mm. toleli ye monde mobimba toleli ye biso tu toleli leki na biso akufi briske bonde nini akendeki retrete amemi mpe karake na lopitale na masini akufi toleli ye tobimi ebele me ntango toleli sere na biso marie misambo tobosani ke tosakrifie ya mabele mabele wana biso peple kongolei tosacrifia mabele vie ya bato spirituele mabele wana ezokunda biso mm. eh? mabele wana ekundaka biso mabele wana ebotaka biloko ya kitoko mabele wana ebota iranium quivre corta matiere to petrol gudro oh lelo tina lelo peuple kongolais aoka yango ana sango diama ya miba ma atikala koprofite nango te r mokokara sera, sera mobutu tozoka bana alunda so mm -hmm. bauti mwa alunda bay sobimwa ndako na ye mwa privilege ezalaki me biloko na lelo ezalaka te peuple kongolais tozongana se ya mabele yango, yango tuti koloba biso souvemetpula tozosenga lelo tomoni éqipe national na biso leopard egane Rwanda, et gagner à lire na mina bangotunde basaliyon, il gagne bangou biso tout les lots, tant il Guinée, les lots, monde entier bat au bas c'est payé. Bah bon salut, victoire ona, Isaiah bat jouer Rwanda, bat jouer ona batouti na mabelé à Congo, c'est mabelé monte biso victoire. Terre, oh vous le les dieux tout puissants, les créateurs des cieux et la terre. Donc, le peuple congolais diaspora partout dans le monde. Tous les sont là, tous ceux qui m'appellent à Congo, pardon. Tous ceux Congo, gens, la, voix, la voix de Dieu, c'est la voix du peuple. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Tant que le peuple congolais a une victoire, tous les lits Plein, tous les Marie, Missam, tous les victoires, il y a le football et pas à Rwanda, tous victoire contre Guinée-Conakry, donc ce guinée qu'on a chrétien Guinée équatorial et zali bassin de temps auto ça au sein dans la diaspora nous sommes 12 millions de diaspora Dans la diaspora en France il y a Belgique il y a Suisse pas il y a Djibouti il y a Afrique d'ici de passe ami boyok qu'on aux États-Unis Canada partout dans le Congo Brazzaville Tobenga bande qu'on a besoin on obabimaki na matin en Mali mi semble obabimi contre victoire contre Rwanda o oh, babimi pelelod na victwire ya, ya guinee eh, soi conacry toyebisa bango ke tozwi victwire ma etikali victwire ya mabele victare ya mabele nde ezali sacre na bomoi ya bato mpo tala nde tokoma kongola akoma diaspora akoma soki akiti na aéroport akoti bien alinga bimafuti 50 do so oke na monde antier C'est un grand pays, les pays les plus riches de la planète. Les pays les plus riches de la planète. C'est ça, 85 pays dans le monde. Mais aujourd'hui, on s'est retrouver les pays pauvres. Il y a la planète, n'a esprit, Mais tu as là les pays les plus riches de la planète. magre diaspora azokunda bibembe jiaspora azofuta baklasi aspora azolesa bafamil mai ba ba babloka bango depuis babanda 50dwana si so, balinga batongaaéroports so, d so, elingaezaloktb charle e, de gl bamillia ebima na budget dej eh, basali lisusu matata mpoe randa baboyi jiaspora congolais atinda ata voiture na mboko ezata na usine te baprivilege bahnis baindien balibanie ongoas oeaaa sedeoaza kolanda boketiwa yambo boproite t aambooy bozkango pticie moo aolobelabino yango te sr ooaolobelabno yanot o ao r azaoae naye bareono bazwa bazmona bntere na ye, ba le, Kepa, ruberwa, ba bango o monawapipbooa Do mbongo oyo ofutaki Pe na paseport kuna ekei na, -e crois, na qui, ma e peple moo adelara na ye te ple oo azwaangoa obosani kolobela ke mme na bato oyo bafutaki mbongoya baeleio o balba eabao baui baandidabautakibanbno nayebi te modelen ya eple ngai naloba yango ke etaki nayaki mabele na kozonga mabele opcie byisioykozwae ya nzabe e abomeli ngai nm na barberabakei yango nakobetelabangoazloa zabe alingi lisanga yango ton atikosni bandeko wana ndeko na ngai tozwi bavre andenge na ndenge oyo aambatch uvepulareyango tosngi baire balungola bango na aamnacam okolo okokuta surtout bailitare Tout ça, il y a des Sarma, 31e brigade, Car Civil, force terrestre, groupe et bélé, bélé, depuis que nous avons quitté la bombe, nous avons noter. mon frère, ma ba sala un militaire congolais, jamais je go sala un militaire à Congo-Brazzaville, jamais je go sala un militaire à Angola, jamais je ne suis pas un militaire, même à Bautou, ba Bacaran na Congo. gam akomemalisu bango t bomabangoace ayebikso abomi bango bakozongela ye bitumba ekobunda mai longwa 1997 ya 201 imposter oyo nlettré vaabon ari du polit anam le fils de christophe canambe aboma bamilitare kongolais me tala lelo oyo bamilitare congolais babotola bango minduki o omonamm na liwa ya marie misamo okomona bango basimbika banzete makasi na bango epapeple makasi na bango epa pepe yango tolobi le 16 fevrier peple kongoli e bobimba bolatisa <laughs> symbole ke boyo bakufaka baza ba kretien parse noekhrétien toza mpe na bamizima toza magr banzambe bapa ebele na kati ya kongo tolobi soulevemet populaire na na confiance ya nzambe ekosalema opposition ya dynamikue ezala meme fran citoyen ezala te ba anaa basangana te bayeba yango ke kanda moto kanda ya nzambe kanda ya peuple eleki kanda ya bapoliticien moi je crois ke moma oyo ekoki diaspora congolaise nyonso tozala na conscience soki bomoni le 16 yo policier yo militaire ya kan, tchatch, ka chati ka mobutu ka kokolo soki bomoni ke oh, oh, okokende na yo te lata nao teni civil mpo bokoma balokatere na ba sité soki bomoni policier militaire abimi bolobi ne nalingala arepondre te oloba aza mopaya soki bomoni na lingala alobi so abundisi bino boyebi ndako naye bokonobuka epuis le16 wana bandako meme ya badepute ya kanambe boyebi plac basoba bandako baplace balalaka kobuka biloko nyonso wana pace ndenge elobaki kulutu ye edi tro ce tro moto moko aya na tete a pays adialogaka na peuple congolais te ava na na ye baboka emumu moko boye tomonaka kaka nani oyo evarise boshab so diza ministre intérieur ye moto azosala mosala ala atundu kike molumba oyo azalaki ministre formation natango mobutu n mbesile moko boye azolekabi totondi yo te kike molumba bino bokanisi bakisi ba, ba oyo bosimbi wana bakisi basimbelaka peple kisi te mpo tomona ndenge kadafie magre sarkozarta kaka ye ma tomona ndenge kadafi asuka botuna maréishal mobutu ndenge abima asombaka bayana ebele oyebi yango mm. minduki ebeta te mabele ya kongo ezal adie t p mabele ya kongo ezali ya seineur jésus chris rdc le roi di congo parcee peple wana esambelaka jésus oy alongaka liwa na ngomba ya gogote soki peuple congolais bakendaka ba église ba de reveille basambelaka nzambe na ndenge ya solo jésus oyo babengaka wana oyo ayaka na, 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 na libuma mama, mama, mama maria akotaka ya molimo moa je cro kue victoire ya peuple kongolais motokangaango aza te soki papa kimbangu azalaki profete ya mabele na etaki biso tobelelaka etongo midi mpokua na 2016 biliaki yo bikoki aridi politekanambe soulvemet populaire ekosalema moto akokanga yango aza te mpo bapoliticien mosus baago bayaki batabrshearme ya joni oyebi bango bayaki batabrshe arme mei lelo oyo bakomi na langage ya peuple mokonzi balingi baprofite bisotomona ata population bobabiliadere moko bata representat ya lidere wana na matete kisasa tomona bango te yango oyo oh, biso tozomona ezali bato oyo baliaki na kanambe obi nana akwesa mobutu aor bobi moto akwesa mobutu ezali nkengo adondo arcee nzete oyo ezalaka na kati ya nzete nyama oyo azalaka na kati ya nzete nde akweisaka nzete

bacouler ebele n tozawa mpo na kofungola peuple congolas souvemen populaire ezali ya jetu, puisa, ya papa kimbango peuple kinoi akotelema n tozokenda na anmbe ooollekotelema hmm. nbe atiaka tembe ndenge azotia tembe akoam yebi nepeuple kongolas te kaniaka bajibira na bakofira na bawerera bakobenge aa yakanisiki akosombaespri yappleayebi te m ayebi nga nalobaka ayebi po makambo ebele eleka na kongo nazala oyebi ntango oyo tolobaka tokanga barebele na chango na maboko bzbiso tozala wana bato ebele nde tobimaka nde tokangaka bango napesaka temoignage wana nga nazala wanamais ondima te don ezala force mo ya nzambe mm. bobengi ye baboa babandi obomanay bapetisi na biso oh. ndeni bato oy tooki mpebango tebaooabarobomana ah, biso omoni esprit oyo okinwa oktiselae toteli barobomae Hey, babomiababomi hey, naibaleki hey, na mutu boyea hey, <coughs> akufi babakiekunda bembe ezana mwya okende te banda omemango babeti babet masasi aaioiaoaaasamasanga batekamasanga e sobeaa aat tookanga te ozeka band abango balataateni Eh, l batikiago mpe polele baza ba na ba tishot na kati na basengle siko so kaka elamban obendi bo yeboye kobandi bo konia te banzete na mutu oh. bomoi e mutu atiki kobuger bookanisa okosa botaab bo akufi mpenza koa so, n mm -hmm. toboma bango napete nakamwa siko ndeni bavandela mpenza biso bon kongola aza sok aokipete aokipe te mokolo akokipe yangonayaimpi ongana azobenga période ya hybernation hybernation c'etàdire yali période moko glaciare baperiode sokendetina balasikakono bundinge baglace ekangamakangamaa donc bakuta bato misoo bakufa bakangamala bangonase mai sikoyo moman oyo tokomi peuple asi ya telemi aza kozela kaka intesele kaka omoni ndenge ezolakisa basino wana ezolakisa na bastade na baliwa ya bamari mousambo etusa sa viendra ekoya sikoyo na ndenge ya esprit spirituel ndenge wa yambo azobelelaka azolobake nzambe azali mokonzi oyebi biso bato ndenge tolali ya biso bato boyebake biso bato ndee tona mokili tozali kaka na 00 a10 ya controle ya vie na biso

Congolais, oui, Libanais, Balabala, banana... Kabila, Akozambango. Donc, problème Awa, problème Awa. Boba deja déjà action. Peuple Mokonzi, bisous, nous allons Peuple Mokonzi. To tu sais qui n'a radio, qui n'a légité. entre parenthèses. Bateau, Peuple Mokonzi mange dans tous les râtiers. Peuple Mokonzi mange dans tous les râtiers. Et l'une globanine. Et a expression française. expression mots françaises. Et l'une

epuis na 285 iwana eh. canambe na sociétena bazozwa 220 letat voilà. congoleis azozwana 280 anambe na, na sociétena bazozwa 220$ mm -hmm. l'etat congoleis azozwa 60 $ a leta anambe iranium na bacuive

bacamionete mbola baingamba esayo biso toza batere ya congo parcee mabele wana eza ya biso eza mabele ya kongo ezali ya congolei nyonso tokozala teke na kinshasa tobandaka na tsimitiere ya kasavou etonda tsimitiere ya kimbatiek etonda toke simitiere ya bumbu etonda toke ya kintuka etonda tozongi gombe eonda mbeteke etondi lele komisimetropole mwa barishe bazokudaao bato tu bakufa na kongo bakufa bauniversité batanga baklase badoter banaunikin c badiplome na bango balicance na bango bakufa basala te na kongo likolo akozalaka bafigira ya bapaster ya bamisicien ya baterre politicie biso nakati alibératio akongo <imitation> nasengaki jsioobaere <imitation>

ya afrique si du sud epasami boyoko john mage bino to bacamionete mbola bapeti na nga didie masamba bapeti sene na biso mado naziriki bandeko ba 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 to bamama didie asuta l moma oyo bakombata ya londres diaspora y londres tobenga bafami toa na pwissance moko boye yoke moto ako telema pepleaza na pwissance moko lelo babele mme bapolitier babelge aaobanga ba ba, ba suka nambe te bazobanga nde kongo ekoyinda baméricain même barack obama jone même françois horland même madame merkel oyo chancelier allemagne même david cameron même premier ministre ya canada bazobanga ruberwa te babangaka politicien moko te lelo bakobanga peuple kongolais na diaspora kongolais mpo diaspora kongolais atelemi asali histware mpo na mabele ya kongo koleka diaspora ya afrike mobimba bayebi ke ocasio neparatm basolution ya bakarte makambo ya kongo eza ebele o comprendre oyo mm. bazosa publisite na bango basa publisité na bango makambo ya kongo eza spirituel soki oyo bazokanisake mpo bakinobomakanambe lobi oyo baoleka na mainterneti bazobaki biso nde toa na 1 0ilio de militaire depuis kanda bakota na kongo na 1997 tina lelo akangamaka mpe na bambuteage wana tomona ata lance, -lance pierre te tomona kaka barataki ndeke mwano o bar barataki <laughs> martin pecher o barataki kioro don biso toleki awa toana confiance ya nzambe On a besoin de confiance. Si on a la confiance, il y a motu Pour si on a la confiance, tout le monde a qui a un an 2011, n'engue les politiciens de sévorer peuple congolais. Nous, on a confiance. Il a dit tout pour ça, Papa Johnny, soulèvement populaire, ma Victoire au lieu parazui. Esali signe des temps. Esali, les politiciens, moi, t'es pas profité, n'ango, t'es victoire, on anambe kanambe mutu azatamona makila ya 12 milio ya kozwa victoire ecee yabi mazembe aanambe ariipol kanambe pesanga classement ya leopart akala sopeza congole sonabetele kanambe oyebi clasement ya leopar akala numero 1 ezalaka kazadi d mwepu t mokombo 4 bwanga 5 lobilo 6 6 mana kasi nazolakisaeke ngana mora mbokasomayanga 8 kibonge 9 ndaye motumbula 10 kidumu 11 kakoko acest ah, cool. l' histoire de notre pays coupe ya 74 moseka hmm.

okolataka mpe chemis keba soki ozongi na ka ya peuple te tomoni baninga na bokinafaso bamilitare baede peuple po bles coporla akende tomoni tomoni m nna mubarak na egypte ndenge bamilitaire bazalaki koteya peuple tomoni meme na tunisie ntango ya benali tomonioo bamilitare nini epuis salaire na bino combien bamilitare na bageneral

eza eh, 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 retour ya m23 wana eza kakake bazolukela yango nkombo ka eza retour barwande bayei lisusu na forme mosusu eza retour ya m23 eyei kaka mpona koseprépare lisusu mpo básala baje oyo bamesana báya koboma peuple congolais entre temps soki bamonike babomi peple mingi bakosenga no ifot toyokana bakɔti bango lisusu na gouverneme infiltratio mosus ekosi ya bamilitareozali na likambo moaesti internainal ndenge bolandi kobanda esoesalema nango dea na kati ya mboka na biso kagame apusa baborne na biso baborne na biso ya 1885 oyo ezala conférence ya berney bamindele bayaka kotia baborne aridipolyte canam na kengo adondo na obe minaku baokana bapesa rwanda plusde 300 kmè bachangea batia baborne ya d mt

barwandas toute ya kagame bautu bauti koboma bauti koboma bakongolei epuis baza kosolola na kine rwandeki bakongolei bazoba tokosisa bino yango moni ntango kaname bauti na butembo soat za konogɛre commune eh, moko enogiraki na nsima na ye batumbi 3300 300 maison obi 3300 maison soki bato balalaki na kati batumbili basopelango besanse obi to perdre komeli bandeko yo omonani leta nini oyo etikaka ke báextreminaka pepe don yango tolobi ke aisti wbure ya amisty ezalaka awa na belgique bandeko na ngai yango tozaloba mpo na ndeko na biso liéiser oyo journaliste ya congo azali menace na kaleve ya anr ndeko liéisere aza menace na ndenge azobundela mboka naye e na ndenge atikala détermine eza shwix na ye yatekobokotsa moto akotana makasi soki na baparti na mbino apepere de moto mosusu ndenge azanana bato ka bajoni biso okosomba biso na nini eete bandekondeko mm -hmm. liésere alobakaki mwana nkolo lopango mm -hmm. on bref bayakya batindaki moto moko awa na misi na belgique representat ya amisti ba bon so ba ya bakongolais na belgique azali rwandai touch jiaspora kongolais bomona niveu nayebi te soki baparti politique yango na kongo nga na nakoraraka nayngo te soki baintelectuele yango o inoya kongo parcee so, bakongolais eloko babangaka eloko epresenaka bango ezali français na anglais na makambo nyonso ebele mai lelo oyo representat ya aisti ya republique democratique du congo azali roande touch oyo bakendeki bapesa dossier ya ndeko li eze mpona amisi eprotegeaka ye na nivea yamboka na bitumba azosala bato bakende kuna baya kokomwake kombo bakombo moko kaneti ya barubera epuis e, justement moto ana ye moko andimike aza nale roande touch mei bato ya ba, amisti batia ye mpo na congo yebisaga ke rwandai tuchi soka aza représentat ya amisti na erope awa na belgique makambo nyonso ya kongo etaki ooy eza na avantage ya ruberoa janete kana bakosalani bakovandela badossier vraiment peuple congolais naye nakotika mpe koloba te tokozala na oti, ka, pe, kolobate, to, zana, papa joni l toti mosika y bruselr toyeti na liège tolande mpo topesa bainformatio bainformatio esa toza bata mabomba te bainformatio nzambe alobelaka na bato oyo ye alingi nzambe asalaka shi akosala shoix te mpo leadere nabino azalaka politicien moko boye na 1990 ube azalaka oposae te lelo changeme esalemi baesprit na biso ekoli yango

yango na joni aimpi toyei kodenonce e ke ezali mawa mpona eh, peuple congolais ezali mawa mpo na politikue ya mboka na biso ezali mawa mpona bapaster na biso bapasta tala bapaster na biso makambo basali baprefere bango tobakinoofukamelaka imposter bapedofilie kaka bapaster wana bapandi mabala ba ya bato bapandi bafoye ya bap, bap bato batindaka ba, ba ba bato basala bagene ebele mai solotourne na katiyandako paapaserutaalambi ngombe nafufu azolia baza koresiste na bagele te me bazotinda bato bakufa na bagle de priere n bre olobie le 16 vrier bandeko boa bobima napesi mboti na ngai kaka epa ya mama didi yasuta napesi mboti na amionete euh, bola christia bola E, picusho mongo e, napesi mbote pa komanda eso joni aimpi e, papa edi bolombo jeremi napesi yo mbote napesi mbote p leon yaimpi biso tokodenonce makambo akongo tina suka nzambe moto akozwaremoto akokanga biso monɔkɔ pe azte pbo le yongol te m motosoligbetangi bokeybetnnambasadre ya nm a otomona mm. nbatoomoniatoo no tooetayopeplecongolas bokejito... nga ntao nabundai bitumba nga aza prisonnier ya baindividu te ngai moto akosakana nanga aza te awatoana bapays de droit so osimbi ngai okomona filme anambe aza na, na ambasader awa na belgique aambe aza na ambasader na afriue du sud ka... depuis tobanda bitumba tomona ata moto moo makasi abeta moto moo aanambe te na bambasade boe moto bamonana babeta boketi tokoboma yo boketi tokobeta yoboetibao oh! <laughs> eh? okobomanga na nini okobomanga na nini yango yango naza kolobakake ntango nalekakawa nalekaka mpo na manda ya nzambe nna manda ya motu don motu akosakana na ngai te nabangaka moto oyo arespetaka mabele ya kongo oyo akotosa mabele ya kongo ngai nakopesa ye respect eza reciproke mai soki namoni moto ozorule makambo ya kongo na liboso na biso peple mokoni politicien azalaka te na nsima politicien azalaka te natiki libératio ya kongo na maboko na j2 mpo pemo ngai nazoloba nayebi te soki motomotu afundakanga mponabotamaya mokili ma etaki naza créatire ya nzambe nakotosa nzambe wana vrimant bana na ngai bokontinuer baklasse na bino mpo na sepe na bino bobimaki libanda pamba te bokoka baa na jacobe botangi mpenda boloba baneerlandais baanglais soki mwana no atanga na pototalobaka espagnole te yangai ninialibon tobani nabandaki koexplike nalobi peuple kongolais kongo na biso eza occipé na koté ya este ya kongo arme oyo bazolobaki arme ya baburundi eza retour a m23 oyo bayei koboma peple congolais na kote ya babutembo ya, ya banini ba peple kongole bandeko na biso bakongole bagsistaka lisusu kuna te basi bacili biso barwabnde bayei koki mpe baplace oyo bandeko na biso bazalaki ba don mpo na koyebisa bino peple kongoleke ntanke kanambe aza na motu a mboka kote, kote mosusu ya mboka na biso tosi to perdre yango me kome eza na yngo mabele bapikolaka yango te tokorecipere yango botala koma guvernema mobimba balobi baza na mbongo te ma babimisi mbongo mpo bakende kosomba bashar bakamio ba arme banini mpo na koya komate peple na bango moko antre temps eza na bato oyo babima brazaville baza libanda baya na stad balalaka libanda bazangibilooyakolia bazangi biloko ya kofinika guvernement omois asoki mpe na bato wana ake kosomba lisusu bacamio yamai ake kosomba bagrenade banini mpo na kobeta peple wanga eceqe bozomona te guvernement wana vrimen aza guvernement moko responsable na este ya congo bisika oyo bazolobaki bato barebelle oh, ba, ba, oyo oh, banini ba arme wana baminition wana basoki ba, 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 ange wana mai ekende nde na este eyei kosala nini na kishasa ah. Euh, mpo mm -hmm. mm -hmm. na kosukisa mm -hmm. mm -hmm. peple kongole biso toza koexplike bino ke problème ya kongo solutio nango ekouta epaya biso moko mutu akosa bino teke politicien moko akoresoudre problème ya kongo aza te politicien oyo akoresoudre problème ya kongo ifo asangana na peple mpo peple nde dernière mm -hmm. solutio aya nini ya solutio ya kongo yango tozosenga epana bino peple kongole bolanda badessen na a ba internet te naza koinsiste yango mpo eza biloko namonaki bolanda badessen ya ba internet baatia basoda banini baza ba ko existe te eza bamontage bandeko na biso toza kokolobela naza clar site ya pareko eza kosala bavantire eza kotiaka bafoto ya basoda baza ko existe te parseke soki basodana babandaki koexister ndeko na ba ngai moto oyo abomaka alobaka te

peple tozolela po na bino peuple bozwa pouvoir bana kini bana kini bozwa pouvoir bana kisasa bakongo bandundu kasa ocidental kasa oriental botelema